batata bamama bandeko napesi bato nyonso mbote bakolanda life ya lelo ngai komonanga Clarisse Akwalabi Banata. Napesi bato bakolanda nga na WhatsApp, bato bakolanda nga na Facebook, napesi bango mbote. Na life ya lelo nga na kolobela lelo ba ancêtre oyo. Ba ancêtre oyo nga nazoloba oyo ezali ba ancêtre oyo bazala, parce que avant nani na banda il faut nena loba que bomoni carte oyo ya planète Terre, carte échanger que ba motindo na ba époque nango échanger que kolaka. Maintenant na tango ya kala Afrique ezalaka na kombo ya Afrique te, ezalaka na kombo ya tango Afrique na Amérique du Sud ezalaka na ni collé, parce que Afrique na Amérique du Sud na Europe na Asie ezalaki bloc, ezalaka na ni collé. Wana sikoyo bloc wana oya Afrique na Amérique du Sud bako benga ngo Gondwana. Donc ezalaka collé. Na tango wana civilisation oyo babengi civilisation ife, civilisation oyo ezalaka bato bazala banzoloko oyo bantio bazalaka. Maintenant bantio oyo boy oyo bazalaka na tango ya ère ya bronze. Donc bango to ayeba ko sala bronze, donc bako benga bango ba bronzé, bako benga bango ba bronzé, bako benga bato te ke ba noir bako benga bango kaka sikoyo. Donc carte ezalaka ndenge mususu, carte ezalaka motindo ezali sikoyo te. Donc carte pe ezana histoire nango, ezana évolution nango. Maintenant na tango ya civilisation oyo ya ba ntio oyo boya ba ife civilisation, ba pharaon pe nani bazalaka te, Bible pe ezalaka te, Jésus pas ezalaka te. Donc ezali avant 12 000 années avant Jésus-Christ. Donc histoire ebandi na Jésus-Christ te, ebandi na Bible te. Planète Terre ebandi na Bible te, ebandi kaka na Bible te. Donc tango bango baye ba civiliser mokili, ba civiliser mokili nyonso. Angwana komona bato oyo bazali na Asie bazali pena ba antio, bazali pena ba amprini ba tatouage o babenga siko ba tatouage wana. Maintenant civilisation oyo ya ba antio oyo na Congo par exemple babengi ba teke, ou bien babengi ba Rochora lobi ya zalaki nani Moyanzi. Donc ezali na ba branche ya bateke. Maintenant eloko akososola ezali nini? Eloko akososola ezali que yo sosola soki na kati ya libota na yo moko, parce que awa ezali likambo ya libota na yo moko, na likambo ya lignée na yo na kati ya libota na yo moko. Soki ozali na makila ya bato bazana ba balaf o bazana ba antio o bazana ba balaf, wana koyeba que oyo ezali civilisation oyo yaka déjà na kati ya planète Terre. Donc oyo ezali histoire mususu nga nazoloba. Maintenant bango bazali partout na kati ya planète Terre. Soko ke na Asie okomona bango, soko ke na Birmanie okomona bango, soko ke na Congo, na Angola, na Burkina Faso, na Sénégal, na Togo, na Benin. Soko osali ba recherche na yo komona que ezali kaka ba kombo moteke ekeseni. Par exemple bateke na Burkina Faso babenga bango na ba miso, na kasi miso. Na Birmanie babenga bango ba Chine. Na Cameroun par exemple babenga bango nani ba Bamileke.
donc dépendre kaka epai bango bazali, mais okoyeba kaka bango kaka soki bango moko bakoso reconnaître na banini na babalafre. E babalafre yango ezali babalafre oyo elongola na mutu te ekiti na sebwe, parce que babalafre ezali bandenge ebele. Donc civilisation oyo ya bantio ezali bakongo te, bango bazali bakongo te, parce que bakongo bauta kuna na kushe na nkusu na Nubi na Sudan oyo ebimisi ntsundi. Bakongo bauti na kushe na opesa bamokle kushe ou bien nkusu ou bien Sudan ou bien ntsundi ou bien banubien. Me nga nazoloba makambo bakongo te, nazolobela awa makambo ya ife civilisation oyo ezali civilisation oyo eyaka kocivilize na kati ya planète terre. Yango wana okomona meme baberbere bakoloba ke nzambe na bango ezali anza. Anza ezali mai, donc okoyoka bakombo lokola anza mai nzambe ya anza. Okomona na Brésil bango bazali chaque année na Brésil basaka festival ya Olokun na ba rond point oyo ya Brésil kuna eza na statue ya Olokun, babenga bango Olowoku. Na Nigeria bazali pe kuna, na Nigeria ba statue na bango ezali kuna basala pe festival ya Olokun. Donc bazali éparpillé, bazali vraiment éparpillé. Donc ezali soki yo ozali moteke yo moko moto koyeba koluka koyeba histoire oyo ya bateke. Nazoloba te oyo ezali histoire ya bakongo, non, nazoloba ke oyo ezali histoire ya bateke. Nasi na explique yango déjà mbala na mbala ezali civilisation. Donc il faut pas kosala confusion na tradition. Ezali na tradition, ezali na civilisation, ezali na bampire ezali bato oyo balinga babitumba. Mais oyo ezali bampire te oyo bakokenda mpona kokenda kolukaka kobomaka bato mpona kozwa bamabele te. Oyo ezali bacivilisation, ezali na différence entre empire na civilisation na tradition. Maintenant bango baciviliza planète terre oyo bazonga na planète d'origine bazonga. Donc oyo nga nazoloba oyo ya bantio oyo boye ezali oyo baza na Congo te, oyo ya Congo te. Bango bakokozala na moto oyo na moto, c'est-à-dire na basekret ya baantio oyo bakokozala na basekret nango. Mais comme barbare allemand moto bakabola Afrique bato bazana kobanga mpona koloba histoire oyo ya bantio. Donc nayi kosala ba recherche, nayi kozwa histoire ya bantio oyo ezali histoire ya bakongo te, oyo ezali histoire ya bantio ya bateke oyo babengi bateke. Nyango nalinga koloba lelo, nyango nalinga kolakisa lelo différence. Donc oyo bancêtre oyo bazali wana depuis 12 000 années avant Jésus-Christ. Donc ezali ya kosangisa te. Donc bokoyeba bango na basymbole na bango, bokoyeba bango na basymbole na bango. Nyango na ninga na talisa lelo. Merci.